Shalom, shalom, libota na nzambe. Nzambe apambola biso nyonso. Obozo na biso na tango internet nyonso. Nzambe apambola bino, nzambe apambola bino, mabota na bino, bisika bozali. Topesi bino mbote na kombo na Yesu. Lelo tobandi emission na biso ya kombola bopeto. Kombola bopeto kati na nkolo. Nzambe apambola bino bandeko na ngai bisika bozali bo se connecter émission na bino ya malamu bolandaka du jour au jour lelo to ebino makama malamu bino nyoso boza déjà na ba réponse ya ko comprendre que non mokili sili na ko beba makasi. Amen. Donc mokili ekomi na mabe ya ko sakana te oyo esengeli bana na nzambe ba comprendre que tant eza mabe esengeli moto na moto s'armer, moto na moto alata minduki na ye pona akoka ko faire face parce que plus eza ko s'avancer vers le mal donc ezelo moko te ke ego suka kaka bonne tozo monela ngo non donc plus toza ko avancer plus mabe eza ko kola donc plus toza ko avancer plus mabe eza ko s'augmenter alors lokola mabe eza ko s'augmenter bandeko nanga esengeli mwasi mo Kristo ayeba na ko telema asalela ki mo Kristo na ye lolenge oyo elongo bani. Amen. Soki totali kuna tokomona nini oyo Nzambe aza koyebisa biso. Romains chapitre 12 Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence afin ezala renouveler pona ke toyeba na kosala oyo kosepelisa Nzambe parce que soki intelligence na biso eza renouveler te nyonso oyo biso tokoki kosala ekozala nango kaka pamba. Donc ekopesa nango fruit moko ya malamu te ekosepelisa nango Nzambe te parce que Satan za pe na mayele na ye oyo apesaka batu na ye ba na mayele oyo bazotambola devant soki likambo ekomi omona ata na kati ya couple mama nanga soki problème ekomi bato pe basalelaka Satan baza na mayele na bango moko pe basalelaka baza pe na intelligence na bango oyo Satan asuflaka bango pona bakoka ko fonctionner omona bango ke non baza ko jouer na ndenge ya parité. Donc ndenge zana na kati ndaku biso nyoso to ndenge moko mobala zate mwasa zate do biso tu to za ndenge moko ndoko mona basi mingi mama nanga bazalaka ke non soki neti peut-être mobala sali mabe moko boye oleke ye atikala kaka na kati makomi a fonctionner ndenge Nzamba lingi ya koluka nini a se venger. Pourquoi? Parce que na monde lelo eza kotalisa biso vengeance. Ezotalisa biso ke soki muninga salo mabe yo pe fosala nini ozongisa pe mabe donc œil pour œil dent pour dent donc baso ke na système na même na kati libala ke no muta ko monde na muninga azate donc to na kati libala mais soki yo tse libaya nga pe na tse libaya soki yo sali boy nga pe na sali boy donc o mona ke no bazo fonctionner lolenge moko OK biso siko bana na Nzambe azo yebisa biso ke non ne vous conformez pas au siècle présent. Amen. Dans ce qui siècle présent yango eza ko appliquer vengeance yo oyo bengami mwasi mo Kristo okoki kosala la vengeance te. Amen. Okoki kosala la vengeance te ke non po muninga sali o mabe yo pe fosala nini ozongisa mabe na mabe. Non na ndenga liloba na Nzambe azosenga na biso ke non toyeba toujours ko accorder pardon. Toyeba toujours ko accorder pardon na mutu oyo asali o mabe il faut osala nini oyeba na kolimbisa. Il faut oyeba na kolimbisa okoki kosalela mayela mokili te ndenge ezotalisa biso ke non to se vengeaka. Donc parité eza eloko moko vraiment eza bien te pona biso bana na Nzambe. Eza bien te pona biso bana na Nzambe mwasi mo Kristo nyonso il faut ayeba ke na kati ndaku mobali moto aza chef. Amen. Donc quel que soit niveau intellectuel na yo koki kozala nango, quel que soit rang social na yo koki kozala nango, quel que soit mbongo koki kozala nango tamsu yo zwa salaire ebele koleka mobali donc yango te mutu ekomisa yo chef na kati ndaku yango te mutu ekomisa yo ke non yo okomi likolo ya mobali non mobali azakaka mobali pe akotikala kaka mobali. OK. Nzambe apambola biso matin na biso zo continuer toki ndenge ser mami ameki kotalisa biso mwasi mo Kristo aza nani atelisa femme chrétien
moi c'est mon cercle présent sur ma kambebele to koti parité moi ça azobanga mobilité habito zandenge moko sala boy ngapena sala boy vraiment metala baboti na biso ba umela kit azobanga mobile abi mobile azba établir chef na ko sala boy so papa lobité na ko songa boy so papa lobité to mona kutu plus long mona kutu papa lenga zana azoke pe ko linga ko baksa moi si mususu mi balé mama mona loko loba te kaka convaincre sombele moi liputa mama vandi kaka iyo mokonzi iyo chef na ngai andimi ba yeli fo ya lelo ya ka ko mona nzambe mozo mona ke nzamba lobi ka établir mobile chef ba mama to cha place to cha papa na ba place na bango mbongo lo bia biso lokote tala mabande ngeso loba iloko mso ezaka na mso mona so totana kati na libota tozoke plus na gérance ce qui papa zaka na makasi na gérance te c'est alors maman ko na gérance wana mais na kimia na kati na confiance na kati na assistance de mi balé osomo ezate ke ndenge zana yoko baniko zali devant ndo baniko kweiso baniko sala be non soko zo kwesa kuna na musala wali zana musala na bino na kati na ndako c'est l'homme c'est l'homme ya ngwana mo bandeko tana biso eza so mingi te kumisi bino nyonso bolandaki biso to pamboli moko na moko bisika bozali to suki kaka te temi na biso eza très vaste lelo ezali kaka oyo tobandi na ebandeli j'espère ezalaki ntango molai matia na biso akombola bopeto tozokombola toujours bopeto kati na bizaleli ya mwasi tozosalaka bopeto kati na vie spirituelle etake femme chrétienne bandeko nanga tozala diffère bamonaka biso na l'église babona so bibilia bazoma tozotambola partout bandeko na ngai tozala modèle na kati na église lolenge nini yo kogani mobali na yo lolenge nini okogani babokilo na yo lolenge nini okogani entourage na yo na bizaleli na yo se conformer na siècle ya lote na ekeke ya lelo makambe ko makasi ke bandeko na ngai mokili komi na suka okoya kozanga lola pona makambe zanga tina kobosa na te nzambe ndaza na centrale ya nyonso nzambe na lola pambola biso nzambe na lola kumisama oya tiaki biso maloba na moi na lelo oya permettre biso kolo apesi biso tamalamu yo muto landi biso ndeko na ngai partager bien aimé dans le Seigneur partager maman na ngai la Vierge d'Aaron alinga komi ba bisou partager ba ninga na nyonso ba bénéficier na mateya oyo bande kono so bozolanda biso bana maison d'adoration ba mama nyonso ya Finlande l'église nyonso nkola peso na kati ya Finlande awa bino pe boza musika monde entier bozolanda kombola bopeto kombola bopeto epona bino kombola bopeto epona mabota na biso to kombola to cha bopeto non to silicité tozo kende si jamulai tozo kota malema système a kombo kaka nzamba lobeli biso sur la parité j'espère moko na moko azu par nae to cha ba papa na place na bango tu ndenge Christ a établi bango na konzi osala na nzamba pesio libanda koya na ona kati na ndako te vie professionnelle na yo wa ko comparer na papa te so salaire rebelle chakimia soki papa pena na zumu sala te pesa valeur zwa misolo tia wana koloba teke ngam na boko la kae koloba teke yeka na simande ngande mo umbu na bango ngane na kena koluka ko ya yalo bana ngani ke famille ngezo bela mama tango bolingana ki bolobana ki maloba malamu pour le meilleur et pour le pire pour le pire pour bossa na tia za mobali na yo yangwana bandeko na ngai tukomi na suka sœur mami nini koloba bana nzambe to silisi Mama tokomi penda na suka tiete moyenge menkolo to bilo banwe akapamba tili banonde zalia kapra mokambo na Yesu nebete bandeko nyonso kolo sika bazali oyo parité se kotaki muna kotaki na ndako oyo mwasi makanisi bebi mobali makanisi bebi nzambe apana lola yo ebeje tapi mobali kola chef oyo nyonso kotaki déséquilibre ekota na kati na mabota wana nzambe yawe kende ko visite ba famille wana éternel mon Dieu kende ko sosolisa mwasi
place nzambe acomprendre ke esengeli na ye kokita mpe mobala mata nzambe yesu masi asembola loboko na yo nzambe na ngai visite mabota wana nzambe visite mabota wana nkolo afeke liloba na yo ekota mpe ezwa place nzambe evanda éternel notre Dieu afeke libala ekoka na correction parce que soki ezokoba kaka na parité nzambe sukasuka bakofinde na kokabwana nzambe yango nasengi loboko na yo esala yawe nasengi loboko na yo etandama likolo na bango nzambe na bomoi Seigneur Jésus. Alléluia. Merci na bino nyonso bolandi biso matia na biso esili botikala na boboto kombola bopeto ezana pona bino ba mama na nga ba papa na nga bilenge basi mibali obolandi biso nzambe na lola mwasi makanisi bebi mobali makanisi bebi nzambe apana lola yo edeje tapi mobali kola chef o nyonso kote kitesekilibre ekota na kati na mabota wana nzambe yawe kende kovisite bafamille wana éternel mon Dieu kende kososolisa mwasi nzambe acomprendre ke esengeli na ye kokita mpe mobala mata nzambe yesu masi asembola loboko na yo nzambe na ngai visite mabota wana nzambe visite mabota wana nkolo afeke liloba na yo ekota mpe ezwa place nzambe evanda éternel notre Dieu afeke libala ekoka na correction parce que soki ezokoba kaka na parité nzambe sukasuka bakofinde na kokabwana nzambe yango nasengi loboko na yo esala yawe nasengi loboko na yo etandama likolo na bango nzambe na bomoi Seigneur Jésus. Alléluia. Merci na bino nyonso bolandi biso matia na biso esili botikala na boboto kombola bopeto ezana pona bino ba mama na nga ba papa na nga bilenge basi mibali obolandi biso nzambe na lola pambola bino tokokutana lisusu mokolo ezali koya toujours kana thème na biso oyo nzambe amona bino apambola bino bye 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 bye.